Sommaire des rencontres des frères Franck de février 2013, Krefeld, Allemagne. Bandeko Bassi, Pemibali, Katina Christo. Et d'ailleurs, Franck, Azali Kolibalamino, Kouta, Centre missionnaire international à Krefeld, en Allemagne. Na souhaité bino, ma pamboli et belé, Kouta, Nanzambe, Ponambula Oyo, Ponangai, Nazali Kota la Sima, Nakanisi, Koubanda Namoubou, 1933. Nakanisi te Nambula Oyo 1963 Nakanisi ekoki pene Nambula 80 ans Oyo eleke pe Nambula tuku mitano euti koleka pe yei pe eleki sa saipi tozali penza engebene na iloba na Nzambe. Tozali kobika tango yangolu. Tozana makambo ebele ya koloba oyo tokobeta sete kouta na makomi ya lisakoli to écriture prophétique. Na makambo oyo ezali koleka sikoyo. Soki totaleli kati na mokili lelo ezali kambo ya ba guerre première, il y a première guerre deuxième guerre mondiale kasi bipayi na bipayi tozali koyoka ndenge bulu yeke ezali kozwama tozali kotala kati na bamboka ya Afrika pe na Moyen-Orient mingi na Italy makambo ya ezali koleka na kati kuna tozali kotala na Israel na Egypte, na Syrie, tozali komona oyo ezali koleka na bamboka wana nyonso. Pe na ba nouvelle ya suka na oyo eleki na mboka Damas. Soki botangi na mukanda ya Ésaïe chapitre 17, elobami ete talani Damas ekokoma engomba oyo ekozala lokola etumbami moto nyonso ekozika. Kasi oyo nalingi na loba ezali likambo oyo nakanisi ete ndimi ete William Branham azwaki mbela kouta na Nzambe azwaki mandat divin pe nakanisi elobamaki epai na ye na mubu 1933 na juin ete message oyo epesami epai na yo ekozala moyangeli ya boye ya mibale ya Kristo ndenge boyebi yango nkolo azwaki epai na ye musai na ye ndeko Branham to musakoli na décembre 1965 pe kowanda tango wana ndeko Frank azwaki mukumba ya komema etinda oyo liloba ya solo ya Nzambe oyo kati na yango bilaka ezwami pona restauration pe kubongisa mwasi na libala tikino na suka ya mabele Nzambe azwaki pai na ye mutindami to message kasi etinda to message ezali elongo na biso pe etikali elongo na biso yango tosengeli kolobete na mobu 1933 ndeko Branham a monaka vision sambo ya mutuya pe moko na yango elobamaki na tina elobelaki na tina ya voiture oyo esengeli basala yango ekobanda kotambolaka pe voiture wana ekobanda kotambola yango moko na kati na nzela tomoni ete makambo wana esalami awa na mboka Allemagne pe na États-Unis na Californie pe oyo ekokisami liboso na biso na miso na biso liboso penza na miso na biso polele tozana tina ya kokota
na mozindo ya makambo yote kasi o na lingena loba ete to komi pene ya bozongi ya nkolo pe le kolo boye ya mbino nyonso na mukanda ya Jean chapitre 14 liloba kitoko oyo mobikisi apesaki elaka na kei kobongisela bino esika sima na kozonga pe na kozwa bino na tina ete esika nga nazali bino pe bozala pe nokinoki tozongi na oyo eleki na bofungami ya bankake na bilembo sambo to le 7 so oyo ya mars ya 1963 boye pene na mibu 50 oyo ya keseni e salamaki lipata oyo ekeseni kouta na lola ekitaki pe banzelo sambo basalaki balingamaki wana basali lokola arc-en-ciel pe ndeko Branham azwamaki kati wana pe azongi na kati na eklesia na Jeffersonville mpona bofungwami ya 7 so balingami na moni ete ezali penza privilège munene oyo ngai na yebaki ndeko Branham ngai moko lokola moninga na ngai pene na mibu zomi pe baposo pene mke ya mbwete bilembo wana ya baso efungama nazalaki elongo na ye na kokota na mozindo na makambo wana te kasi balingami nasukisami ete liboso na nzambe nazalaki wana nakangamaki pene na nkolo pe na etinda to mbela kouta na nzambe oyo ya elaka oyo epesamaki engebene na mukanda ya Malaki chapitre 4 kati na bomoi ya ndeko Branham balingami mibu zomi ezali periode mulai ngonga wana nyonso nazalaki mingi na ndeko Branham pe tango baso efungami tokotaki penza na mozindo ya makambo wana nyonso oyo elingami na mwango na lubiko naza na tina ya kobendana mpona likambo wana te kasi tozonga na makambo oyo ya tina oyo eloba na nzambe mituna nyonso oyo esengeli ezwa biyano kati na liloba na nzambe mutu moko aza na besoin ya kotala ete ya kotalela yango te to kokorige yango kasi oyo ezali na ngolu na nzambe ewuti nde kouta na lola epai na nzambe nazali kozwa ba citation te kasi nakozwa ba déclaration mwa muke to kozwa yango kolongola yango na esika yango ezwamaki nazali kotika liteya moko kati na esika yango etiamaki pe lolenge yango eteyamaki na ngolu na nzambe toyebi ete ndeko Branham alobaki nsima ya bofungwami ya baso alobaki ete soki atako alobi na août 64 na oyo etali bofungwami ya baso oyo ezali ngolu spéciale oyo azwaki ete nzambe apesaki ye mpona manda divin to mbela kouta na nzambe oyo azwaki ete nzambe apesaki ye ete liloba oyo ya kitoko eteyama engebene na liloba na nzambe engebene na makumi to liloba na nzambe boye balingami eza na makambo mibale oyo nasengeli natalela
Oyo ezwami na mukanda ya 1 Pierre chapitre ya liboso na chapitre ya liboso e komemi boye ba lobi na tina ya ba sikolami na nzela ya makila ya kitoko ya Kristo lokola mpate oyo ezanga litono mpate ba sikolami oyo bazwaki bolimisa ya masumu na bango pe bakombo na bango ekomami na mukanda ya bomoi ya mpate wuta mokili avante mokili esalema. Kasi awa na mukapo ya mibale balobi na tina ya libanga ya lubwaku pierre angulaire elobami na tina ya roche ya scandale elobami na tina ete ba oyo bazali komona yango bamosusu bakozwa yango lokola libanga ya lobiko kasi mpona basusu ekozala libanga ya kobeta libaku pe libanga oyo ekotelemisa bango liboso na Nzambe. Awa tozali na déclaration na mulongo ya mwambe 1 Pierre 2:8 bamosusu bazali kututana na libanga wana po ete bango bandimi liloba na Nzambe te nde bango babongisami mpo na ntina na yango. Bazali komona mpo na libanga wana libanga ya kotutisama kouta yango bazali kotutisa mituna bango na liloba po bango bazangi botosi pe bango babongisami mpo na likambo wana. Eza na ba oyo babongisami mpo na bomo ya seko eza na ba oyo mpo na bango ezali libanga ya skandale kati na liloba boye oyo ezali solo penza bato oyo bazali tango nyonso kotutama na libanga oyo ya skandale tango Nzambe azali kokokisa liloba na ye ezali libanga ya skandale mpo na bango kasi sasaipi bazali kondima te oyo ekomami na Malaki chapitre 4 bazali koloba ete yango se ekokisami yango esalami kouta mibu 2000 ans kasi biso na ngolo na Nzambe tozali komona te ete yango ezali libanga ya skandale to libanga ya achoppement kasi mpo na biso tozali kopesa matonde epai na Nzambe mpo na elaka mpo na tango oyo paske ye akokisi bilaka na ye mpo na tango na biso pe tozali kozwa par na oyo Nzambe azali kosala na ntomo na mosala oyo alakaki biso mpo na mokolo ya lelo. Balingami nazali kotalela kolobaka mbala na mokonza oyo ba oyo bazali kondima pe bazali komona yango libanga ya skandale te po bango bazali na botosi kasi oyo bazali kotutisama na yango lokola libanga ya skandale tango Nzambe azali kokokisa liloba na ye. S'il vous plaît na bino nalingi te ete ezala mpo na bino libanga ya kotutisama te to libanga ya skandale kasi liloba na Nzambe emonisama epai na bino ndenge yango ebongisamaki mpo na bino bato oyo babongisami mpo na bomoi ya seko bokondima elaka oyo ya tango oyo bokondima te elaka ya bozongi ya Kristo kasi bokondima
ete ezana message oyo ezali muyangeli esengeli koya yambo ete mwasi ya libala abima pe yambo ete mobali ya libala azonga ete mapamboli ya nzambe ya bokasi bonso ezali likolo na bino. S'il vous plaît, bondima mukolo oyo ngonga oyo peko kokisa maya oyo nyonzo nzambe alakaki pona mukolo oyo pe bondima elaka ya bozongi ya nkolo na biso pe bondima elaka oyo sasaipi oyo ezali kokisa masasaipi ya mbwete ye azonga message to etinda ya suka pona kobenga mwasi ya libala ya Kristo bobongisama pe bopambwama na kombo na nkolo na biso Yesu Kristo. Amen.